Bilengi ya ngelingeli ebongi mpo na yo. Elenge yoka ngai. Nazali na posa kolala no lelo na paradiso epai ya tata na ngai. Opesa nga combien? Yoka, kolinga mbongo te koleka biloko nyonso mpo elengi ozali nango euti na tata. Tata apesaki yo ya ofele, yo mpe pesa yango ya ofele te. Yoka, nabombeli yo 5 kino. Eh, bon, zwa 10 ino kasi 20 ino. Bon, tosuki wana, kokakola ngai lisusu te. Oyo abambi yo, oyo abambi yo lipapa, bamba ye lituka. Papa, apesanga mbongo na ngai. Nasi toshida na kisi. Apesanga mbongo na te mwasi na menace. Apesanga mbongo te. Eli eli ai la basta bastani. Te, nalobi lelo kobima te. Boni boye? Na ndeni. Mpo na nini ozali kopesa nga temps te? Bima te na ndeni. Boni buzoba boye ko? Yoka. Ah, tika nga ko. Fo oyeba, yoka nga nanu, yoka ngai. Ko ni loba nini? Nini? Mwasi esengeli kozwaka soin ya mobali na yo. Amen. Mobali azalaka na besoin ya affection ya mwasi na ye. Amen. Présence ya mwasi na ye. Amen. Toli ya mwasi na ye. Amen. Yo mikolo nyonso, matanga, feti, ba rendez-vous na baninga na yo. Alléluia. Alpha Ntingi oyo ozali kokende kotala, est-ce que ye atikaka Thierry Mputu na ye mpo akende bitambolela ya Mwanza? Alléluia. Ingeta. Ok. Est-ce que mobali na kati ya ndako, mwasi moto alesaka ye? Mwasi moto alambaka. Boye alasaka nini? Apesaka mbongo, mwasi asala nini? Alambi. Kasi keluka biloko ya ngelingeli elambela ofufu. Ya Mado. Ya Mado. Bamboma ba bamba na nzela na ngai. Keba kolanda nga te. Ya Mado. Keba na biso. Oh! Ya Mado, est-ce que na Galilée okoki koloba na nga boye? Nakozonga Yeruzalemi. Galilée nini oyo okendaka? Galilée nini? Bato baka na Galilée, bato bana lilita, bana Nzambe esika moko bazala na basi. Oh, yo lingi oboya lelo bokonzi na ngai. Ya Mado. Ya Mado. Ya Mado. Yeba yango. Ata ba angelu batikaki nkembo ya tata mpe bamekaki elengi ya supu kino lelo bakangama na mapata mpe Kofi ayembaki yango. Likambo te, nakoluka bor na ngai mosusu. Elenge mwasi, tata poni yo kati ya baujana nyonso. Yaka, nazali na mateya ya kopesa yo oyo kokuta ata na etonga moko te. Mateyi ya moi nde esalaka moto angenga liboso ya tata na ngai. Solo ndimela ngai, nde namoni yo, motema na ngai etondisami na esengo, mpe molimo na ngai solo ekumisi tata. Komona yo ndenge olati, motema na ngai etindi natuna yo, ozali ujana to mbeyambeya? Loba likambo oyebi. Solo nayaki mpo na baujana na bambeyambeya, kasi natikali nanu komona bango te uta navandi na se ya mokili oyo. Pesa ngai chance oyo bana Israel bapesaki ya Mose mpo bamona mboka ya Kana. Olingi omona mboka ya Kana? Bamona on ne sait jamais. Bamona kaka on ne sait jamais. Bana kini bayebi koloba. Solo bilengi ya ngelingeli ebongi mpo na yo. Elenge yoka ngai. Nazali na posa kolala no lelo na paradiso epai ya tata na ngai. Opesa nga combien? Yoka, kolinga mbongo te koleka biloko nyonso mpo elengi ozali nango euti na tata. Tata apesaki yo ya ofele, yo mpe pesa yango ya ofele Biloko ofele ya ndenge. te. Yoka, nabombeli yo 5 kino. Eh, yo moni nga mwasi ya 5 kino. Bon, zwa 10 ino kasi 20 ino. Bon, tosuki wana, kokakola ngai lisusu te. Kamar mobimba ya mundele omona Monsieur Franklin na libanzi na ye. Ok. Tata, nabonzi mwana oyo na maboko na yo. Mpe ntango akokutana na anjelu waniko, akumisa nkombo na yo. Kokanga te. Na nini? Mama na ngai, mama na ngai, nzambe na ngai, oni. Yo moni nini? Olakisa nga nini? Yo moni nini? Yo tokanga mbaka mpo na kobeta yo. Opesaki ngai chance te. Napekisaki yo bima. Koloba na ye te. Koloba na ye te. Tala ndenge ozali kosimba nga. Allo papa. Papa nga somo ya mama akufi na ngai. Papa baomenase ngai. Kanyebisaki yo shida wana. Sikoyo naye bakoma omenase na bango ngai. Papa yaka ngai nakokufa na nga. Soki ete nakokufa papa. Keba na oki. Keba na oki. Mali simba ngai kosimba mwana bato te kosimba mwana bato te yo mazembe yo mazembe kosimba ujana te yo ekipe ya mputu trésor kosimba ujana te mema ye mema ye kuna amenase nga mingi Beta ye nalobi beta ye amonelaka nga mingi napekisaki abima boyaki likunia ya pamba akomi kosala na mwana bato ya moke olingi nini olingi nini olingi nini abengi nga mwana nga zala yo yo asala nini napekisaki oyokaki yo oyo abambi yo oyo abambi yo lipapa bamba ye lituka papa apesanga mbongo na ngai soki oshida nayaki apesanga mbongo na te mwasi na omenase apesanga mbongo te apesanga mbongo te Eli Eli ai la basta bastani ai papa tata limbisa bango mpo bayebi nyonso bazali kosala te papa papa yebeteke mwana aza minene yango ta toyebi yango nakokota prison mpo na nini mwana aza minene oyebi yango te oyo minene ye alobi na nga aza na 20 ans alobi na nga aza na 20 ans yo zongisa bilengi na ngai mwana aza minene alobi na ngai aza na 20 mwana aza minene oyebi yango oyebi oke prison yo minene minene oki 16 papa okokota prison nalaki yo okokota prison mpo mwana ngai aza minene ayebi makambo oyo te 16 ans okomela mwana ngai mwana ngai minene alesi ngai soso ya mwana yo moto bota ye alesi ngai soso ya mwana yo moto bota ye simba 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 tika ye nga na kolinga na nga kokota prison te papa yoka tika ye pekisa tata na pekisa papa na ya mado tika ye tika ye na bolingo ya tata tika tika kofunda te soki afundi soki afundi na kolia vungule soki afundi na kolia vungule tika ye Funga mwana nga bima. Yoka to solo. Funga mwana nga bima. Les linges sales, c'est lave en famille du temps. Oyoka, ezali likambo ya koswana te. Tozali deja esika moko. Bopesa mwana ngai libala, bopesa mwana ngai. Tokende. Ngai na banga mwana to bima. Funga porte. Funga porte. Tosolola na kimia. Tosolola na kimia. Botala mokonzi lokola ngai na mikitisi. Natiki kembo ya tata. Na ye awa na se. Ya mado. Ya mado. Ya mado. Ya mado.